communauté internationale. Toute la communauté internationale. Toute la communauté internationale. Notre indépendance. Alors, la Série tout il y a pour comprendre les solos à Congo. Mbote papa. Mbote. Ya nyonso tokosepela nano omitalisa epai ya ebele ya bandeko bazali kolanda biso kati na mokili mpe na Kinshasa na Matadi bayeba papa menga azali nani nsima nango nde tokotina masolo na biso matono mingi ndenge kaka bolobi na se présenter kombo nanga ekobotama menga nabotami na mama oyo babengi Luvambu Gunga tata Ndompete Lobwaka Meso. Alors ngai moko nabotami le 6 juin 1971 na kati ya bakla naza Fumwa Mbenza na tata naza mwana Nsungu to Vusi c'est Nsungu Vusi eza eloko moko nde koko nanga nimia wanga na toujours Vusi ya Nkugu ici matondo mingi tata ya solo na banza funguzi kimbangu ebele bayebiye kasi bayebaka ye te lokola ndenge ozali kobitalisa wana moni komitalisi polele toyebi yo polele mpe toyoki tosepelaki mpe yo antaki mosali mono mingi omoni nakone kobota maprofete mbangu ignorance makasi ezalaki parce moto aza kopretendre te ke ye moto akoya kobikisa mokili mobima kobotama na ye na Lwezi nde na kuyela epesaki histoire ya mulai mais soki totali na Lwezi wana originalité na ye eza Manyanga kuna nde abotami na kati ya originalité na ye nde kuna clan na ye eza Mbenza elingi oloba nini ya mama na tata kuyela clan na ye na clan ya Kindamba. Alors na kati ya Kindamba wana mama Lwezi umoni histoire na famille ezaki mulai pona nini na kati ya histoire na Manyanga kuna ezaki milieu ciblé na bamindele parce que batu mingi bakotaki na zone ya Manyanga bazaki batu moko na deux pouvoirs wana comment pouvoir na liboso ezalaki premier combat oyo ezalaki liboso to elemba liboso Nzambe atiaki po bato bapema na esika oyo babengi Zimba na Manyanga du tutilati atiango amemaki bato na ye akomisaki bango ti na Manyanga ntango baboti ya Manyanga wana histoire na Mbanza Kongo ezalaki te na Manyanga kuna baumelaki mingi suka nango bitumba ekobebana kaka na ndenge ya discordance yaka Ngunu Nzinga atikali kuna comme possesseur na kati ya Manyanga ni milukeni nde akitaki tango bango bakiti kuna nde bedekla salami na kati ya lokola na parole nji Mayombe na Manyanga na kati ya Mayombe na Manyanga wana les deux clans wana yango ya kutunga Mbanza Kongo. Donc il faut marquer clair par rapport à Benjil parce que les vrais clans et il y a comme ça la matin organisation interne de salir na royaume Congo à partir ya Ngunu ndabo abotaki na nini dukeni tango boti ba ekobota Ntsapu Mpanzu Nzinga na batumisa tona botaki nde ba source ya clan nde bandi kuna na Ntsapu tomoni source ya bato batela makambo etali molimo na Nzinga tomoni bato batela makambo ya leta na Mpanzu nde kuna tuzotela makambo etali invention to ba économie Fumukimbangu tangu guerre wana ya royaume Congo eyeko koya parce que na mkuse royaume Congo yeko kabona par rapport à organisation ezaki nango bamindele baye ne sali bango jalousie sali bango bayeko kabula bango nde bamusu bashasaki bango lokola zone mingi wana Manyanga ezaki dirigé to province Nsundi alors maintenant tango batu wana pe bakotaki kuna batikaki Mbanza Kongo bamususu bakeli sika na ndenge nde esclavagisme yeko kota
Tant esclavagisme est au côté maintenant, bali kosomba batu, même nos propres Congolais, Africains, côté avec bien na malite minene. Ya koteka batu pe kosomba. Yo za na moyen na yo, osombi batu na yo. Esika wana nde Luezi wana obango balobela kama Luezi wana. Mama ya Fumu Kimbangu. Mama ya Fumu Kimbangu na. Nde esika koko na ye ba koteka ye. Taba keteka ye, il faut ba que ça l'esclavagisme wapi na Nkamba. Kamba zaki ndenge nini? Lutumu le possesseur oyo aza kosala comme otobenga kale commissionnaire ba mindele. C'est-à-dire le commissionnaire ba mindele pour koteka kabatu. Kosomba batu basala élevage. Basala élevage. Ande batongi Nkamba wana na vision wana. Tango batongi Nkamba bazui na bantandu, bazui bandibu, bazui ba manyanga, bazui batu bandundu, bazui batu ndenge na ndenge bakoti nesika wana. Sala pesa sangisa. Basombi boye. Mais batina batu bayebaki original na bango. Kuyela yebaki déjà kengai en tout cas original nanga eza Ntsundi Kimbongo na manyanga. Kuna mama nanga huta suka nango il faut peut-être tozonga sika wana. Ba génération elekaka ba histoire pe changer te conférence de Berlin eye mundele fo akabola biteni mamboka na ba conférence à Berlin wana ya kosenga pe indépendance du Congo. Première indépendance yo roi Léopold II asenga ki pona intérêt na ye parce ya cause indépendance te ya ki congolais te aki Belgique mais azoki indépendance pour ya asomba bien batu a coloniser bien batu il faut asenga indépendance parce et loko na koyebisa ezaki vraiment regrettable tala parmi ba mindele nyonso bakena na conférence de Berlin c'est Léopold II asaki état indépendant du Congo c'est yemoko en Afrique. Alors maintenant l'intérêt ezaki ndenge nini koyeba kobungisa histoire ya Kimpavita, koyeba kobungisa histoire ya Tsakunevunda, koyeba kobungisa histoire ya Afrique total. Parce que na kotela ba portugais bazaki violent mais comme tel comme ba belge. C'est portugais quoi c'est nationalisé qui naï. Ba portugais musu ba komaki na mongo lokola ba congolais. Tantôt bazo soutenir ba mindele tantôt non bazo ko léger. C'est pourquoi même ba hollandais ba kokaki ko coloniser té parce que bazali na mwa motema moko ezo permettre te pour ba continuer ko nyokola batu lokola ba humain moi bon moto mais lokola royaume lokola Belgique ezaki armée ba Belge ya ba allemand force ba allemand toute résistance ko sala ba ko ba Belge ba ke bundia bango bituma nature wana bango bazaki nango na bande bazako utiliser bango bakoma bazaki plus violent et taba ko mona l'histoire spirituelle na kati ya Congo banda histoire qui pas vite et que basali identification na royaume Congo kuna bamoni que 100% ya batu tango qui pas vite ba kangiye batumbiye 100% batu le 85% est traversé Congo ao. Alors il faut to kabola mboka wana to izango royaume na Congo ça Congo RDC basala qui dans le cadre d'isolation ba français ba surveiller na ngambo nani ba portugais na ba anglais ba surveiller ngambo na sasa wana sikoyo pona kusala recherche makasi ba découvrir parole qui pas vite ba ki yako ko bota mais tango ko bota ma libérer Afrique sikoyo pona ko identifier bango il faut ba tia ba commissionnaire na Brazzaville il faut ba sala ba commissionnaire na Angola. Et puis, basala ba dictateur moko boyo ba ko surveiller bana miketi na likolo kuna. Donc idéologie wana ikoba. Idéologie ya bango ikoba. Leta mo basali yango mais malheureusement nzambe kaza grand bango moko na ba histoire na bango yeko découvrir que oui bato ba nzambe baza violente. Mais ce qui violence c'est ko ta bazo protéger nini dignité culturelle na bango, bazo protéger nini spiritualité na bango, bazo protéger nini économie na bango na système politique na bango. Donc mabele na bango. Suka nango eyela kinini ba pesi Congo central pesima tozolo bela o tozali na maboka ba Belge tango ba ye basali ti tout ba boni kino
il faut installation spirituelle pour te découvrir. Parce que l'enquête, la mise au monde, on va discret, secret, ça trop. Il faut qu'on va religieux, bako, n'est pas pour renouveler contre le Koufaki d'Akala. Parce que c'était l'intervalle des années 1706, 1885, et donc il va pasteur, va révérend, il va ajouter. Mais il disait maintenant, Grande-Bretagne, na basango na ye, Belgique pe aye, na basango na ye, Italie aye, na basango na ye, na raison d'enquête. Donc base qui tolérante si quand nous même pas ces amis. Il faut côté pour yeba nature batuana, yeba histoire batuana. Donc c'est comme si on a une guerre spirituelle. La guerre spirituelle. Bango ba yela ki diboso économité. Mais parce que l'économie base qui n'a déjà la priorité. Mais bah il qu'il faut combattre l'esprit ou aller côté les maniboso. Pour ceux qui mesurent les dispositions t'étais en gobima, tu as la compétence ou en été c'est risque. Bah quoi la force mon copain par rapport au kokate. Parce que bah il déjà qui pas vite à Manza Congo, bah kokakite. C'est-à-dire parce que nous qui madame donc qui pas vite à ça. Eza côté la poésie ça qui mbangu eza kaka qui pas vite. Si bah yende apesi tous les plans au prophète il faut azalela. Les autres donc qui ne gauche les autres passer et puis bah n'écoute qui va vite à monter à tomber 3 jours après abani comme on a ma montagne balanda na bakuzi balanda na bankuni balanda kuna plus loin azo se manifester et qu'il tire la biso de force ya bakoko na biso comme kaka mwana soka beli ba tiena likola ndaku taba lobi kimbambu fula mwana donc kufula izolo ba guérisser l'enfant to résister ba résister moi c'est ça moi baza omona miracle et tant munyoso mutu so azobela asambeli kaka oyoka na butu ba yiko telemela na mwana mwasi na mwana na mukongo acheli oboko pe abiki alors nini yaki babani ko sala recherche là ba recherche eye ko tomber que oui réunion et mon ami awa na Congo central mais et c'est dit sur la bateau na makileke partout ko sala ndenge ni babani ko la nyauti na Brazzaville ko éliminer ba ngonzi komba baza ko éliminer so ba mone lembo wana ba continuer na kisango ba initier yo ba modifier yo OK ba idéologie na côté médaille au père déjà lembo bah oh non continue revenant pasteur va changer idéologie pour na obéir cette histoire proprement ya Kimbambo mais ni ne gosalema na prophète Kimbambo à l'époque un groupe de jeunes prophètes Nzambe a sensibilisé bango esika moko lokola Tomato Alan et lokola Philippe Mbumba lokola Matai Mwanda lokola Simon Pali, tous ces mondes-là, nous avons tiré bango lembo, acheté bango na mboka moko, na province moko. Aïba qui est mon gâteau kokoka, et le coco claqué. Si on a boboté ma prophète Imbangu, batu, bazo ignorer mon ponani. Prophète Imbangu bazo zelaï. Même babama nyos la bakongo bazaki na culture ya ko protéger bana mibali. Bazo benga bana bali Congo. Ezo banini Nzambe. Na ndenge ni bayeba kyango ke mwana wana kobotama akozala mobali kombo na kimba kombo na eyuti na kamba te na manyanga te meuti na mbanza kombo à partir parole le prophète les prophétesses kimpavika tangu ngongo ezokokoka ba histoire pe bandi oyoka na ba mouvement moko secret na 1990 omona badimo bakoko mo bazobikola bakotia moto boye ono bomuni o elengo salimi na likolo oni elemba o mwana mwasi azokitsa mwana mobali déjà vous avez déjà basi ya prophète soki kutu omoni journée wana arc-en-ciel salimi likolo na kantiamo kala arc-en-ciel so salimi likolo to arc-en-ciel so salimi likolo bien na soleil ba to biso ba okende na bilanga te il faut ba honorer jour na moko senga na bolimbisi pour nani bazoyeba ngo no eza jugement eza nini makilo bato makike pavita moto wana se manifester du bato oyo bakoti na génération to na période oyo baza mitema malamu te
soko okufela kikoko okenda bilanga te okufela ki mama okenda bilanga te boyebi déjà que nzambe atsali signe azo chiche bato na ye na kovanda kuna nde ba système a clan ebandi kopesa mena force mondela bandi koidentifie yango ntango bandi koidentifie baclan wana mpo bayeba source ya Ntsakunevunda ekenda wapi tous les clans eutia na Ntsakunevunda il faut bazala interpeller faut bakotya bango na kinganga nzambe mpo baétudie bango mpo bayebike bato yango babotama kaka na baclan wana nde kuna baye kodécouvrir ke oui na clan Ntsakunevunda kuna force eza kuna makasi parce que bango basimbi pour le pouvoir spirituel Louezi baye kodécouvrir ke non aza Mbenza aza na 200 makila mosusu nzinga makila mosusu ya Ntsaku mende aza mwana Ntsakunevunda alors maintenant ntango basali nde wana makambo kamba epesi histoire ya développement ya élevage ya spiritualité te élevage bato ezokende okoma kuna tumu mpona élevage ya bangombe bato babandi kobalana me kotala boye histoire ya Louezi eza molai mpona nini baleka na bamboka moko boye susu na cadre ya sclavandisme kuna babengi Luzumu nde ntango baleki kuna Luzumu ya lelo ekoma prison de consort nde ntango baleki kuna mariage ya Louezi na Kuyela esalemi kuna me mutu akendaka kuna c'était mama nde ntango mena Louezi wana na Kuyela Kuyela ekozwa musala na nkamba mpona problème élevage amemi mwasi na ye ntango amemi mwasi na ye histoire se perdre mpona nini bandeko mosusu ya basi mwaye bayeba na susu eza te obatikala na tsondiki mbongo bapungi mwasi moko atikala kuna na Luzumu mwayeba na susu eza te bitumba wana ezaki ndenge nini kofaire exterminer bato ntango yo bateki yo eza déconsidéré eza yo te okende luka kaka bato basombaki bango bakoloba yo oza no esclave outaka boye na boye so bayebi so histoire te obongi nde Louezi abungaka te bayebisaka histoire na ye me na histoire oyo bayebaki ye ntina mokolo lelo Louezi cimetière na ye eza na Manyanga mpona nini kaka na liwa ntango ya akufi bayeba kozongisa koro wana kuna me lokola eza histoire oyo biso tozowela toyebana toza banani oyo nayebi yo spirituellement nayebi so na espere yo ke Louezi azongaka na bandeko na ye na Ntsundiki Pombo kuna nde kuna achangeaki clan te azalaki toujours na clan Mbenza me na nkamba bayebaki kochange clan na bato basombaki ye Kinsenga me Kinsenga komi na Mbenza ko eza mpe kaka eloko moko me lokola ye azongaki kuna nani sikoyo atikalaki kuna eza nde Kinzembo atikalaki na sansi nini parce mutu akufiti abokoli bana wana ntango bana wana bazokola bafo bayeba mpe histoire sikoyo faleki mbangu mena azwa devant po akende olanda histoire na ye po ayeba touti awapi tokenda wapi bayebiseki ndeko na yo tata na yo aza Buntana mama na yo Manyanga sikoyo mama Manyanga grand famille eza kuna bandandu grand famille eza kuna mais lokola événement politique elukaka il faut kobungisa histoire eke homme spirituel ntango ayaka histoire mpe bungaka nango parce bato yango tokomelaka awa esika biso tokomela na bafamille yango balingana na makambo oyo te nde Kinzembo akomaki isolé mais du moins Kinzembo na kotala boye azaki mpe na mwana mobali mais sikoyo na mwana wana histoire nango mayebana eza te me kimbangu te bapesi mosala lobaki oyo naza na yaya te pourquoi po opesa ngo na yaya na boya yango mwana Kinzembo aza wapi ese mwana mabota maye moko non Kinzembo akekufa na prison mais histoire ya Kinzembo mayebana eza te ninde kwa mwasi ninde kwa mobali
Luezi oyo nani luezi wana ninde ko ndeko mwasi moko kaka monana nano ko na yo no peti no pata esiko soki ozongi na histoire ya ye moko luezi yango doit pas ekinzembo azana ndeko mususu te doit botama lokola ndeko ya mobali te mais kimbango zo ndeko ndete na parole na yeke no ngai na kokite mais yaya nanga aza deja na mayele boko pesa pe musala oyo epanda ye mais yaya yango mwana yana nani biso bakongo bayaya bazalaka kaka mwana mama kulutu to mwana yaya nanga ya mama moko to tata moko ou bien mwana mama leki peut-être akozala mokolo no selon âge mais yaya te bino defa ozwa musala oyo ya nzambe opesa ngo na moto akodefa bayaya wana ya kozo kopretendre wana nde bayaya oyo batikalaki na manianga wana ntango bayaya wana batikalaki na manianga fo baya korejoindre histoire mais c'est vrai nazoyebisa bino oyo nazoyebisa bino papa ifo mokimbango amikabwelaka déjà séparation ezalaki déjà makasi ntango abandi mosala na ye mpo na nini tozo revenir ntango luezi mpe kuyela pardon mutanu tinelo mama luezi aza na ndeko te ya mobali mama kinzemo aza na ndeko te ni bana baza te toke susu na kuyela kuna aza na ndeko te tata leki te tata kulutu te famille na ndenge nini malgré bamaleri yaka eza bahistoire babongisa mais lokola ebungaki eza na bato mosusu ekomela bango soni parce que baparticipa te mayeba se présente ke biso toza bakolo bandeko eza te epo mosusu bayoka nani babanga na bango mpo depe bato moko baza koelimine bango alo maintenant ntango histoire ya kimbango ekobotama bato ozokorencontre baplusieurs histoire mais luezi azalaki na problème akobota mpo abota eyelaki difficile mais dans l'espoir moto azwaka kaka victoire akendaki na bilanga ntango ye ake na bilanga azolelalela soki nazalaki na mwana nanga peut-être bakoki kosalisa nga moto akelamba asali boye histoire est vrai azosala boye na place ya nzete amona papa mobali ya molai atelemi na kati ya zamba kuna na nzete ya nsofi na pembeni nzete ya lebela ntango ye atelemi ayebisiki mwana ozolelalela mpo na nebe famille kutu biso toyaki na biso na bowumbu awa famille totika kuna kutu bayaka na bango te awa bandeko te biso tosala fo libumango eyebana sikoyo ngai ndenge nazoyoka boye soki nakufi ebongo ndeko nanga kotikala ndenge nini soki ngai naboti tabi mama tika kolela likambo na ye eyebani pandakala kasi eloko tokoyebisa yo okobota ntango obota mwana wana zala mayele mwana wana kokotisa nzela mibale te talela ye surveille basa ya kosala makambo oyo nano osala te aya kobongisa avenir ya mboka na bino peuple na bino nde asengaki mai pesanga mai na mela apesi ye mai na mvungu ntango ameli ape me mai oyo eza bio mpo na nini na bino eza mai pesi ntango ameli mai biso mama zonga obanda kosalisa bato nde kuna luezi azwilaki don ekosalisaka bato ntango azwi don wana mwana na liboso mwana liboso abotaki ntango aboti mwana liboso wana ya mwasi mwana mwasi wana akolaki mais age na ye epermetaki te aye kokufa aye kobota mwana mibale oyo abengi kimbango ntango kimbango ekobotama akomi kolela parce que déjà mwana liboso akufi na kolelalela wana kimbango abandi kodemanifeste bamiracle ntango ozolelalela wana omona papa moko aye kotelemela ye ozolela mpona ni bongo mwana bapesi azokoka te mwana okosalisa yo ntango ozolelalela ozopesa kanda na mwana oyo oboti ndako reveille azolengela mwana na ye azolengela mwana ne nsima nango kimbango abandi komanifeste mena miracle azosakana azwi ndika kopola akomisi yango ya malamu nde début ya mission ya prophète kimbango ndika kopola wana ezoloba nini bato nyonso oyo bakotaki
anzela ezangi bosolo te eza déjà kopola il faut bakoti anzela purification atuna ye yo makambo osali ndenge nini ayebi mama nayebiseki oh mama bino mpe bozalaki kopola il faut bokoma wala malamu nsima nango maladi ezwaka te ezwaki mama Kinzembo mama Aloisi aye kokufa atiki mwana na Kinzembo initiative ya baplante médicinale ya traduit wana ainitiamo na ndeko na ye Kinzembo abandi kosalisa. Mais problème c'est quoi? Dans ma famille Congo jaloux ekomaka omoni tango famille bani faut éliminer et que ezosila kaka te na tango kala pe ezalaki mutu akokosomba bato naye mpo na sanse kaka azwaka baarme wana mpona koelimine. Mais sikoyo na bato oyo basombaki bato bakomaki na bango mpe na conscience ke bato mpe bazalaka libre basale na bango ezala séparé entre baesclave na bango suka nango Kinzembo akolaka abandi komanifeste nande kimbangu bandi komanifeste miracle na ba génération na ye. Mais miracle est plus important. D'abord oya ndika wane pola ya mibale ndeke po ali na ye po alwazo wana akomisaki yango ndeke pumbwe ezoloba nini ngomwi koya molimo kozala pisika nyonso totali tokei mama mwila ziki na mariage yanoko ya funke mama tout le monde aye bien etango mariage wana noko wana besu sasali nini aye kokufa famille akinsona ngo bakosala ndenge nini il faut moi ça ba remplacer na noko na ye na mwana kazi na ye na famille Congo ezaki na ngo culturel ya ngo pécheté ba kosala mariage quand en 1915 le même jour wana histoire bazoloba le même jour bazozo baptême bon on dira 1887 1815 calculer ba date kimbango ezaki na baptême te azaki initié na culture ancestrale azaki initié na produit traditionnel azaki cultivé na histoire africaine donc azako s'empêcher pour azala initié na christianisme comment et bref aneba na nyonso bazako so na chaque village il faut pas qu'il y ait mabavula ba milliers d'initiatives ya christianisme yeba tindaki na communauté mais tabaki kuna na communauté te ba initier bible azoko traduire bible toujours na façon na ye ya ko reposteke ya ko contredire ya ko sala bakama ndenge na ndenge babotela ka bible bazongisi na kama kuna kikende ko yaka susu awate suka nango kuna ba économie toujours longue ya village mais résistance azoko prêcher kuna ezako kwela ezako bala na te ba interdire suka nango banine ko sala lukavi na ye personnel aluki akene banzangu azonga kuna asala boye tina Kinshasa et Kinshasa kuna des révélations et yiko confirmer que non baponi ngomasi ekoki en 1918 ba rappeler ordre na pays ndenge mboka zotambola na ndenge mokili zoningana kimbangu il faut qu'on soit devant de façon que on réaliser quelque chose pour permettre batu bazwa kimia mais salma ki ndenge ni fa inisano na batu wazana compagnie ayibisi ba mutela boy makama keba mutela ko bumai et résister suka nango ayozwa décision ya kozonga nkamba matondo mingi papa kokoba na mabuba tunaende kuye je crois bien te le clairement qui sont le la beauté 1914 n'est-ce pas mariage au Salma en 1915 pas de problème papa de lunga na kangane ko beauté en 1916 papa de ngene ko beauté en 1918 mais ça déjà responsable avec mariage et ni nous ça la doute ko beauté ça problème té de lo mutu akozala avana na Kinshasa na yaka na matali na congé mama pe ko compagnie na kini kuna ba interdire mona tout est ouais c'est histoire d'Adam parce que azaki interdite comme nabe ke kimbango ko bota tete azaki na loi wana te azaki libéré comme mutu nyonso mais biso siko eloko ya capitale kaka esika molimo ebandeli nde sika komaki isolé na mwasi mais dira avant molimo wana azaki na isolé na mwasi te akoki obota na ye
par rapport à Badati, parce que pour Mkimbangu mabotema 1918 te poto douter naissance ya bana na ye. Mabotema 1887. Oh de 1887 tina 1914 muteko botena. Madame. Dikamu mususu papa ezali pona ko. Isingombe wana ezali swali kutu d'ailleurs ba échographie yango na 1954. Pourquoi? Tant bazali bali ko décentraliser ba secteur. Nde en fait gomelutete wana ezaki bandibo ya likolo. Gombelutete ezaki bandibo ya likolo. Soko ye côté ya chantier tout console ezaki bato kasi wana nyonso ezaki bandibo. Donc en fait Musingomba ye kozwaka valeur pour na prophète après prophète. Mais Musingomba ezaki te. Mais Besingomba eza na deux sens. Deux sens. D'abord Musingombe ba oyo bazoko kokola bangombe. Yami bale ezali bangombe oyo les équatoriens bazwa kikuna o bazali na ba prison kuna ifo ba ko sala prison na Kinshasa na Malukuto na prison centrale. Mais momoni musala muso ezate bon baye par rapport à l'association bangombe basalaki par rapport à basango ba muso ba mebaki na basango pona construction ya ndako yo ya nani début ya ndako ya construction ya bandako ya Gombelutete na Gombe matani. Bazwaki mende verutaki na Equateur ndamusu na Bandundu ndamusu nde bazwaki na Bakongo nde yeko yo ba musu ba boko na bangombe te ba uti na bangombe ndo besi yango no esolo ba besi wana ndo tezotela deja bato a Equateur ngombe comme tribu. OK. Maintenant tribu wana en fait après l'indépendance basonga na bango. Mais c'est ngombe na bazongi bandibu na babanianga nde bango batikala. C'est ça qui groupe déjà les maçons ba techniciens ba salaki ba formaki po baye ba secrétaire ba bloko mungo baza ko miner kuna ba minere ndene ba sa moso ba si ba minere baza ko sala ba kafo ba mbongo mususu ba minere ba yeba ki indépendance ko sala soki ba Congo ba se ba ke ba kundaki mercure awa ijo ba okene ko sala ni ba ko mona. Il faut qu'on soit battribi musule surtout comme ba Congo musu bakenda na Goma kuna bakinotona banda kwa mindele wana po baye ba secrétaire musu bakenda ne kwate bamboka ndenge na ndenge bapanzaki ba siko pona o etali siko ya fumu kibango ebandi na tango ni pe boyo ebandi na tango fumu kibango molimo telobi yango déjà a manifester déjà ndika kopola donc banda na tango wana de bakamisa déjà molimo ba parce que ça na spiritualité ndenge ne comme ça ndika wana et comme vérifier. Siko ya kokumba siko yo bato ebelo ya lisiza décision finale na ya Longwe Kinshasa 1918 alongwe Kinshasa aye tango aye kuna azoko initier déjà ba guérison ya ba malade azo sala commerce na mais avec doute aketeka bakwanga parce azongela ka commerce na 1920 réunion spirituelle zo pesa yeka faut décider faut sala na mois de mars 1921 nde sika wana kesalisa kiatondo asalisa maladi moko grave abikisi mwana moko akufaki kuna esuka na 6 avril a décidé abi totonga anga mais yebango avant le 6 avril bato déjà bazo kende pa na ye bazo déjà ba prier nenga ka saka ba prier banda au moins on a soki pa na utie le boko vraiment kobika mais tango komaki déjà à partir le 20 mars. Le 25 mars, le 6 a décidé que non, toko que nous bomba manchou na ndako te, toko nous sala sous ba secrétaire ngomba ya ngolo. Donc ngomba ya kingunze tongami à partir de 1921. Dès le premier jour, premier piquet. Pierre. Donc c'est ça qui est le 6 avril. Mais jour d'inspiration jour d'inspiration kala ça le miracle parce que kamunyo so webi sabato ça ça le manamo mfumfu d'ailleurs tango kozonga na ye ça ko ça le miracle mfumfu ali kitongo na ye akombaki toujours te sont des miracles se manifestent qui à partir du prophète siko papa to le ripeto e ba lisusu tomba te mais initiative na balobaki kino azaki mbanga azaki initier na ba plante médicinale ndele jija so ibango keno d'ailleurs mama na ye kinzembo asalisa bato mama wabotai asalisa koko na bango asalisa ka banzete e banzete wana yango mona ki masse déjà obayaki par système de nini oya kende na guérison directement akina guérison directement oya ko sala suivi traitement tradi makasa akeba salisi do banzungu za kotoka kuna pona ko salisa bato
pratiquement parce que pour démontrer na bato que nos biso de la pharmacie na biso organisé te aux appels la spiritualité na biso ça organisé il y a moi il y a beaucoup de devoir et d'ailleurs nous à mon côté à koki ko dévier loi il y a prophète Kimbangu on a ça nous a fondement pourquoi fond Kimbangu le pays faut ça l'indépendance à l'économie et à la politique, à la spiritualité. Dans la spiritualité, pardon et ça pour nous. Monsieur a donné la guérison pratique, monsieur a donné la guérison théorie. C'est quoi yo papa? Papa, ce qui a se respecté qui était biso de vous à la tête, toujours le banana. Dans le histoire par rapport à quoi? Et ça y est, après c'est l'inspiration. À biso que nous savons. Bitumbezani ignorance. Bitumbezani soni. Papa uyebi réalité za oyo mais le ko nanga na yebana pouvoir boy mwana kende kuna ezate so ninde munele wana salaki ola se ki abi kitana prophète Kimbangu aluka ki okeyesu kanamo babengana ki yango ezoya makambo ya prophète Kimbangu partout ezali ezoko se manifester commandement ezaka na mboka mutu moko kaka ye oya loba awa telinga te usana Peso sana. Et puis je sais. Parce que ça vous montre déjà que molimo ekiti et que ezoko ko longola déjà ba secret ya mabe zo bi malibanda abongo so to kene susu waka na kama politique à l'obelaka les 4 présidents carrière 4 présidents et aussi c'est zo kene était avec mususu c'est quoi papa buluzi Kimbangu histoire na eza manza Kongo Manianga Nkamba yango waka et suite à nini lelo soki to calibre histoire écrite ezalakate ezaki de bouche en bouche mais vraie histoire c'est comme maman qui a pas vite na un noir mais tu es déjà à Kimbangu vraiment dans Banza Kongo nde azaki déjà présent na Mtsundi Kimbongo pe ase présentaki nde na Nkamba kendaki ka kola kuna aluna na ndenge o na ebisibino tokenda ndambu ko c'était côté la profondeur détail pour kokate example parce qu'il y a des situations mususu toujours la ngonga po bino ko côté na problème ité parce que des preuves bato ezali na ba histoire les kapuna mais on a ebisi bino ke louezi azaki mutu azaki abotaki pe famille na pe ezali ti lelo baza ko résister parce que soni na ko bang ceux qui biso ba Kongo participer na mwana yo moko ko bang c'est pour OK nous senga intérêt pas na yi c'est-à-dire moni mwana wana koli to songi ete nini te poto ke ko minga kisali susu ko la batata commission madame Tomba ya oui c'est parce que problématique na leja à nos familles aussi la kaka parce que bamboka mususu to mama na Manianga suite ya nini Kimbangu alors biso ba to mingi biso biso de ko kufu babani na ba ndenge biso tezali mukolonga na kangamaki il y a de ces familles on a une autre zaka ba côté moko tu va ina été ndenge wana ezali voilà na ko sepela mingi bo tozala toujours na écoute na etiali makambo histoire parce que histoire des amulai boyebi yango histoire spirituelle balukela biso be brève maintenant na leso ke tozala be brève o te ko pesa ya ko koma mate mais sur détail spirituel parce que ko mama wana to kutaka bashiki moko te na prophète Kimbangu pour le moment ça sans histoire na ko koma mais histoire na tikali kaka grave na spiritualité ko biso siko le to ko koma yango si OK wana ndeko za pas bino kama ko biso siko to bandiko koma OK yo na sepeli mingi na ndenge bulandi histoire nango et ko continuer malasi to wana ya lettre K bana Congo ya lettre K balobi biso ba congolais na to de prononcer pour nani à chaque instant à chaque tour chaque heure kaka to retourne la communauté internationale tous la communauté internationale toute la communauté internationale na to indépendance alors la série bino tout boya pour comprendre les solo ya Congo